Mbote baye ekolo mboka Congo ezali biso babundeli ekolo Congo nde topusani liboso na bino tomeka kosolola makambo azali koleka na mboka na biso. Nazali pembeni na ngai na loboko na ngai ya mobali koyamba ndeko oyo babengi Congo Pemba, mobundeli munene ya ekolo ya mobundeli munene ya mboka tozali na ye awa na kati ya Grande-Bretagne. Donc nayambi papa na ngai Congo Pemba, papa Congo Pemba losako mama nalingi pe yaminga na programme na yo corps à corps na kati ya chaîne na biso ya télévision Mayaski 99 ndenge banglais balobaka 99 mais na bafrançais balobaka 99 TV mais napesi bango mpe losako na invitation yaminga na programme na yo ya émission corps à corps. Matono papa Congo Pemba obanda na teleno avant boya na résistance c'est veut dire boyaki ndenge ba Satan bakendaka na egino nzambe nanga asasala je n'ai rien à corriger na nzambe nzambe asapesa nga Congo nga nde motu funa défendre Congo aliwa matondo mingi wana ezalaki Congo Pemba mokili ekolo papa Congo Pemba likambo toyeli awa mpe toza kolobela ezali makambo ya Congo. Motuna na yo mpona tuni nalingi na pose yo question. Motuna na nga ezali boye toyoki na kuna na mboka ya Congo papa Beton alobaki ke ya kokufa mpona ekolo po papa Beton nani te mponga na lingiko na émission bamama ifo kozala na vérité moto azoviole bino bozobenge monsieur Lubero les pacificateurs te makambo na ye totala makambo na ye est-ce que moto azobenga papa esi azobatela poche na ye poche yango baoyiba ngo ye mokonzi 15 millions so bana Congo baloba no o directeur ya cabinet moto ayibi yango te soki adalabu na ye wana soki nani aloba vérité so papa aza mokonzi akobenga domestique oyo ayibi mbongo mais papa azokoka kobenga domestique te teke aza papa te nalongoni po omona bien po kobenga bango bapapa te po so babenga bango bapapa kuna yo kobenga bango bapapa te so tino te tokata émission batombe mingi wana ezalaki Congo Pemba toza kolobela awa likambo ya occupation oyo ekamba ezwa mboka na biso ekolo Congo mibu tuku mibale depuis barwandais baoccupa biso badirigeaka bazali na kati ya ba institution na biso nyonso tu. Sikoyo na moment oyo tozali koloba balobi mboka ya minembwe kuna batu bakufi batu oyo bazalaki kokonza bana ekolo ya mboka Congo batelemi sikoyo baza kobenga bango bamaimai eke balobi na biso to se désolide na bango yo olobi kasi po yo mo lino toza na occupation occupa ko ya te no bana mboka batelemi omoni so na lobaki no balamuka bakash baza ba complice ya koboma bana Congo parce que na ba 2015 awa bana Congo déjà basi bakoma bana Congo déjà basi bakoma ina ba décision que non comment non maman pour nga esa mitu il faut comment on a papier bana Congo déjà comment na décision que non na 2016 to kobomana bana basali que non na 2016 bana Congo ba bomana tena bato ba bomana eza Chilombo lobini bokozala sipri bato bino bobelela ino Mbote baye ekolo mboka Congo ezali biso babundeli ekolo Congo nde topusani liboso na bino tomeka kosolola makambo azali koleka na mboka na biso. Nazali pembeni na ngai na loboko na ngai ya mobali koyamba ndeko oyo babengi Congo Pemba, mobundeli munene ya ekolo ya mobundeli munene ya mboka tozali na ye awa na kati ya Grande-Bretagne. Donc nayambi papa na ngai Congo Pemba, papa Congo Pemba losako mama nalingi pe yaminga na programme na yo corps à corps na kati ya chaîne na biso ya télévision Mayaski 99 ndenge banglais balobaka 99 mais na bafrançais balobaka 99 TV mais napesi bango mpe losako na invitation yaminga na programme na yo ya émission corps à corps. Matono papa Congo Pemba
nalingaki kaka sans plus tarder to mena penda mingi te na tuna yo par rapport ya makambo ezali koleka na mboka Congo, point de vue na yo na situation oyo nyonso te ezali koleka ezali nini. Tozali na masolo ebele tokoki kobeta awa, mais nalingaki kaka sur le plan général omeka koyebisa biso tomoni ba information ebimi ebele tolandaki mpe na jour 3 olandaki papa na biso Nganda alobaki nayebi ke yo olandaki franchement olandaki mpenza mpoza mobunde munene ya mboka oyokaki na nyonso to ezali koleka point de vue na yo ezali nini soki okoki koyebisa bana ekolo Congo mpo biso nyonso tozali na besoin ya tozali na posa mpenza ya kosimana ya ba encouragement en fait que to longa bitumba oyo. Ouais, merci mingi maman ngani ndenge to bengi vie papa na biso Ngwanda ba nso benga epe na basobiki balingana konga na benga RT ningo libiki no la landeke po yeso na landete se na zana bisana na cour mais na landaka na ba cour nyonso mais na nina lo babo par rapport ya lecture yo singa que non état na biso ba congolais nyonso ebatami na nyonso ezomonana to lo banini mais bana Congo na nina sabino vraiment que non na émission vraiment que non ya mama na biso njondo ayambinga na émission na corps à corps na programme vraiment ile kana télévision Mayaski 99 TV na ba français ba lobi Mayaski 99 au espace TV esika olandela ba programme na biso bo s'abonner pe kuna po za na ba lafi na ngope mi olanda masima mama lecture na osala biso bana Congo ndenge pe lobi ke no tolanda papa na biso Ngwanda na ma vérité ayela biso po vérité ya ayela biso ebimisa engamo na place biso bana Congo to accepter vérité to comment juger na vérité ayela biso car to lobi ke no vérité n'est la réalité bonga na lecture na to sala ndenge ye moko pe ayebisaki biso bane passé que non a se focaliser ki mingi na bangunya atika ki bana mboka mais que bana mboka nde batu basa charger mingi na problème o que no ba pesa bangunya raison prévoir non au monde va non Félix Tshilombo o tozalaki na ye que non tozoluka no tozongisa Paul Kagame na batu ne nyonso ba yaki na bango ba Hippolyte Kanambe na Congo tozongisa bango na Rwanda lelo ayebisa biso que non a commis paternel là bana Congo fiable pas fiable à bagisi yango siko na Paul Kagame na Hippolyte Kanambe alobela biso ka non paternel parce qu'on a bagisi fiable obi no so bengi no maman za fiable pour na obi lengo boya c'est que bagisi na matabisi ya kitoko nzamba salela ko bilengi vraiment biso vraiment ne tout ça bana Congo fiable ala so bozo yango lokola et ça kaka mbuma moko boye bimi na ba saison te fiabilité wana ezali c'est que ne to lobake no na Congo kino biso moko to soso abaki ce qui est nécessaire et fiable maman yo pezo kindera peut-être pour la télé non maman pour ba neni na kasi loba ki nécessaire te kasi so zo ba bonga pe na olaction ndinga mana za na ba maman so na te commentaire ndinga ya zo ba sana pour ya azo ba sa ba partenaire na ye so na la bengo partenaire na ba action te no yo vraiment le dernier coup de ce fait de ma vie pour na place na ba fiable mais poto ke nango na te pour ça makamo moko vraiment mutu ya pour na mboka na biso bana Congo ba comprendre nango que non te biso so tozolanda ba vantiro Félix Tshilombo ayeli biso tozo kokufa po ye akoti na vantire oyo bangunya bayelaki biso po biso nyonso tozoye bandenge azokumisa bangunya na biso bato oyo tolobaki no tozongisa bango esika bautaki mais ye alobi no bakomi bamibali na ye to basi na ye toyebi te libala wana soki bana baolia mbongo mais bato bazolia mbongo bino mo boyebi po bato baolia mbongo mpe tozomona bango nde baadefendre bakomi kozwa ba erreur oyo biso nyonso toyebi ke non Mobutu asalaki berreur mais berreur na Mobutu asalaki mpona barwandais bato ya UDPS bakomi odefendre yango ke non o eza bango te babundi 37 ans de combat yo dimine bango 32 ans nga na okambo
Yo ça la retard, bango baloba babundi 37 ans de combat, yango na bazui pouvoir na bango banokwami mpona 37 ans. Na informé yo. Ngai nalobi na bango 32 ans, pourquoi? Parce que bango c'est comme si babanda kobundisa nde Mobutu. Tango musée aye ou bien musée akufi, bango déjà bazalaki déjà na Rwanda. Po okotala na élément moko na kobimisela yo papa na ngai Congo Pemba, okomona ndeko oyo lelo yo tozoko benga e Vital Caméléon azali koyebisa biso peuple congolais ke mabe soki ezali mabe fo ezala mabe mpona bato nyonso, mpona nini bozali koloba mabe mpona kaka ngai nasali epuis yo papa Franco sali balobi na eza mabe te. Soki ngai nayokani na Banyarwanda bobengi nga mabe, mais Tshisekedi wa Mulumba le papa le père azalaki kokende kozwa contrat na bango ba video ezali yango moni ngai nakateli bango na 32 papa na ngai nalobi ke bango batango ngai na yo tozoyeba te tozolanda bamosusu bapesaki bango motema lokola ndeko na ngai Bobo Kongo alobi apesaka IDPS motema, IDPS etoboli ye motema zui déception faka apesa bango makolo jeunesse na zui déception ntango ye ayaki kocomprendre likambo oyo ke papa ye moko le père azalaki déjà na Paul Kagame, combien plus forte raison mwana yango nga na soki si bango na 32 ans po bango babandaki kobundisa ndeko na bango Mobutu mais barwandais te. Pour preuve Paul Kagame azali partenaire fiable ya Tshilombo et puis nécessaire olobi boni tozongi na maloba na biso. Ok, merci mingi maman abiso na otuna bon apesi pe ndeko Congo Bobo Congo vraiment mon cher mosala ozosala yo moko yebi tokutana na Facebook na nga pe ya Mutamaski soki omona vraiment basujet baarticle otiaka na publie yango parce que nayebi ke non ozobunda Congo vraiment na ndenge bosolo mais nga na oloba boye mama na nga soki tolandeli bamakambo wana nyonso tozo se distraire vérité na biso bana Congo eza moko biso bana Congo tozosala semblant ke non tozobunda etumba ya baélection tozobunda betumba ba dialogue tozobunda etumba soki ya ba vérité désir ne balie biso ba point mais mungu na yebi keno bitumba biso tobunda bitumba occupation mais soki yo moko zoyeba bitumba ozobunda nanga te ozosala bitumba oyo zo merci maman na olaksanga no na bana Congo soki yo zoyeba bitumba ozobunda nanga te ozosala semblant bitumba ozobunda nanga mungu na ndala kisaka yo keno te ozobunda mabe c'est que okufa avant ndenge biso bana Congo tozosalela mona minute bitumba eza occupation bango ne bayefandeli biso alesiko bakomo exception noto bunda bitumba d'élection allez quelque tête bakei maman na ngana oyebi biso no makambo ya Congo eza vraiment na oyebi biso munene nango na buzoba nango ere okangama omona bato boye na buzoba oyebi no même batala mo eza na buzoba pona mamba Congo bakokotela ngo na hypocrisie wana teke no bango basala muka bando discuter vérité de sim bitumba vérité de sim bazodiscuter yango envers qui soki ebimeli bango keno bazodiscuter yango bango na bango bacongolais ok tozotala na écran mama mais ok bitumba wana ya vérité de sim eza bitumba ya vérité de sim te eza bitumba occupation mais tema mongunya alekeli bao nyonso babimi lokola keno balider oyo basalaka politique na minito na Congo na mayele alongwe na ye atiki bino lokola keno bino na bino bondonga mpona minito ozobima lokola keno bana Congo bazondima te pouvoir ya Kisekedi effectivement popo bana Congo batimbeli keno pouvoir ya Kisekedi eza pouvoir te mais eza nde pouvoir ya Kabila mais bana Congo mosusu oyo ndenge toomona bayoloba keno il faut soutenir président na biso aza président non nga pe kobenga nga président mais soki monde yo reconnaître nga te non na ba défense au défendre yo na président zo benga nga tina nango ezani so na bi monde zo reconnaître te lelo biso no sozo mona ngo ba Rwandais ba komo déclarer que non minembo ekomi ya bango bozo boma ba Rwandais na minembo bona bo président de la République même à ta discours ba loba no discours d'agression asala nango na bato na peuple santé no président fâché exact biso peuple toujours fâché président azosala ba voyage eza ba aventure na lecture tuna inga po to ke vraiment pour moi mituna no pe bimi na ba petit mingi
mais na nini to tozali biso bana Congo tokozala fier so tobunda bitumba occupation mais so tobunda bitumba keno o ya politique tozobima bazoba na mayele na biso tozobima bazoba na ngambu na biso tala lelo bakomopesa bakongole mosusu baku